Tindika bosolo na bosolo. Tomesana koloba, mwana mboka Ange Kashila aza bongo mongamba na bino mpona koloba bino mayema koleka na mboka ya Kongo na bosolo. Toza wana na kosala mosala mpenza na bosolo elongo na bino. Tokosala mpenza makambo kitoko, pamba te biso nde baye ya bino, bino mpe ya biso. Tosi tomesana kibondeko na biso, moto akokata aza te. Mwana mboka Ange Kashila mesana bongo kopesa bino basango na ndenge ya bosolo, basango oyo bolingaka mpe na ngonga oyo bosi bomesana na mwana mboka Ange Kashila. Baréaction na bino, makambo na bino, mituna na bino, WhatsApp eza wana mpona kobenga. Naza wana mpona bino, bino mpe boza wana mpona biso. Natondi bino botondi, pamba te ngai wa bino Ange Kashila na mesana bongo kotambola esika oyo bilili ya malonga, bilili oyo ya bosolo, lokola tomesana kotindikela bino mpe bosolo. Nde esalaka ete totambusa kamera na biso ya tindika tindika elongo na biyumbu Ange Kashila, ekipe ya makasi, ekipe ya bosolo. Totambola mikolo, tolobi tokotambola na chantier ya papa Volcan. Lokola tolongolaki beton, totie volcan, neti ngai natie volcan. Tozotambola mikolo, tokolakisa bino kaka 100 jours. 100 jours ezalaki nango na banzela te, tokokota partout na 100 jours. Ezalaki mosala epesamaki esalama na 100 jours wana. Na soki na bahôpital, tokotala ndenge bahôpital mpe soki babandi mosala na bango. Soki na kotonga, tokotala mpe na kotonga bandako ya basoda so babandi mpe mosala na bango, ya baekole mpe tokotala. Tobandaki na banzela, pamba te banzela esalaka ete tokomaka na bandako. Avant, bandeko babandaki kolela, bandaki kosala boye soki moto ewumeli, nzoka mbongo ekendaki nango na poche ya Vital Kamerhe na basebeki na bapeti na ye. Ekomaki nango mpa bato basalaka mosala te. Bolobaka mingimingi, likambo ya Kongo ezalaka likambo ya volonté. Soki totie volonté, Kongo ekende liboso. Bozomona na nsima na nga misala oyo esalami après kokangama ya Vital Kamerhe. Tomoni déjà sikoyo mosala ebandi kosalama. Yango tolobaka, likambo ya Kongo esengaka kaka volonté. Donc ebandaki ozanga kaka Fatshi. Fatshi, nazobondela mpo na yo, Nkolo fo abatela yo. Bato nyonso batie mayele na bango mpona koboma yo, bango nde bazokufa liboso na yo. Mwana mboka ingénieur Moïse, topesi yo nanu mbote mpe toyambi yo malamu na micro na biso ya tindika tindika. Bon. Tobandaki koyoka neti ezalaki lokuta. Tomoni na biso, na miso na biso, oyo eza saut-de-mouton ya suka ya Pascal, oyo babengaka, oyo balobaka mwana suka. Mais kokamwa kotala mwana suka ndenge akokola. Donc ezalaki nango nde volonté na makanisi ya mabe ya bayimboka kolia. Lokola tosi tomesana kozwaka lokota ya bayimboka kotia na poshi, tolobi état de droit esuka be na bakamera na bamicro. Soki justice asimbi boye, oyo asalaki mabe, en tout cas longonia na justice. Mwana mboka, oyebisa biso ndenge nini bosali magie nini kaka na mikolo mike bosali, ata un mois te, tomoni déjà biloko ekomata lokola masango ezobota na bilanga. Bon, tosali magie te. Eloko tosali, tobanda kozanga bamatériel na chantier. Ntango bamatériel ekomi na chantier, yango wana esali ke non, tobanda toprogresse na misala na biso. Mais sikoyo tokomi déjà na baétape ya suka. Etikali ka totia bapoutre métallique likolo, totia na dalle na biso. Vraiment tolivre saut de mouton oyo ya suka oyo. Mwana mboka, fo oyebisa na bandeko bakolanda yo. Mokonzi beto mpo akolanda yo, soki akolanda yo te, nayebi baassistant na ye, bato nyonso balandaka tindika tindika ya minene bakopesa ye rapport. Boza na kokoso ya nini liboso babandaki kobomba? Bokoyebisa biso te bafutaka bino te, bokoyebisa biso te makambo elekaka. Tala misala ndenge elalaki. Soki mwa kokoso eza, fo kolobaka, mpo mosala oyo eza ya motu te, eza mosala ya biso nyonso, na tata mokambi ekolo na biso mpe eza ya biso nyonso. Soki mwa mbilinga bino, mwa kokoso oyo ezotungisa bino, toza mpe na mwa problème moko bolelela to bato bayoka bino, fo koloba, pamba te mosala oyo eza ya biso nyonso, eza ya bino moko te. Kaka lokola bino bosala, bakopesa bino mbongo, so basali vraiment ke baposi yango te. Mbongo ekende na bapoche na bino mpo bozosala mosala, eza kitoko, ezomonana. Biso mpe tokobénéficier nango. Soki nalingi nakende aéroport, nalingi nakende Maluku, nakoleka na kimia nyonso sans embouteillage oyo bakoyibanga mpe te. Bazoyiba biso mpona baembouteillage. Nzela eza mabe, nzela eza moke, tozokangama kangama. So likolo ezoleka, esi ezoleka mwa mbilinga mbilinga, kozala te. Mwana mboka, totravailler mpenza. Bobandi déjà kitoko, toza na mposa bokende nango. Mpe soki boza na mwa nkomboso mpona kolelela na bandeko bakolanda biso, bakambi ya mboka balandaka biso makasi, yebisa bango mpe lelela bango, mpo eza mosala na biso nyonso. Bon, kokoso eza pena te. Sikoyo liboso bakokoso wana ezalaki, tobanda kozanga biloko ebele ya kotonga saut de mouton na biso. Mais sikoyo kokoso eza te. Ndenge eza misala ya technique, tozosala yango malembe, tozotalatala baétape nyonso mpona tolivrer eloko ya bien. Présentement kokoso eza te, toza déjà na délai. D'ici le 30 juin tokolivrer structure na biso. Mwana mboka, natondi yo botondi, pamba te 30 juin eza mosika te. Soki déjà bopesi biso date wana, esala biso esengo. Bandeko ya Tshangu bazolela makasi. Nga moko nazalaki jour wana, natamboli pena na bamai na bon, nayebi te. Mwana mboka, mwa motuna mosusu: soki bosilisi mosala, eske boza na likanisi? Bon, nayebi te, mpo bandeko ya pompage balobaki ete bapesaki bango kaka mbongo ya nzela kaka ya saut mouton, mais kotala bapembeni, ezalaki mpenza bosoto makasi, ezalaki bosoto, embouteillage esilaki te. Fallait kopesa susu bato oyo Bachinois oyo batonga na nzela, kopesa bango misolo na bango, babuka comme ça nzela etikala, basala bari. Mais mosala wana esalami kaka saut mouton. Bongo bino, est ce que bino mpe kopesa bino mpasi? Mpo biso toza na posa place oyo bamama bakoteka wana, balongwa, bakota na kati kuna. Bosaleli biso mpenza eloko moko, moto azoleka moni apesi na mpo eloko soki ebimi na libanda, so ebimi kitoko, kopesa valeur na kati ya saut mouton oyo. Bino mwa kokoso wana to eloko nini ezangi bino? Mpo kuna mpe balelaki. Po bon, mpona biso eloko bapesaki biso, totonga saut de mouton, mais makambo oyo etikali ya mike mike wana ekozala kaka arrangement entre gouvernement na entreprise na biso Safricas. Totondi oyo botondi, mwana mboka. Nayebi te, oza na eloko ya kobakisa na bandeko bakolanda biso? Naza eloko ya kobakisa. Eloko na koyebisa population kaka, bapesaka biso misala. Boyebi ke no entreprise na biso Safricas esalaka mosala ya qualité. Tozosenga bana mboka na gouvernement ya biso bapesa biso confiance, babakisela biso lisusu bamisala na mboka, tokosala yango lisusu kitoko. Kokoso ezalaki bato oyo bagouvernement banda kopesa bakonzi na biso misolo te, yango nde tosalaki totraînaki moke. Mais mpona mosala, bino moko bomoni déjà un tout petit peu ndenge tosali misala. Safricas azosala misala na ye ya qualité. Totondi oyo botondi, mwana mboka. Alobi bon, bobanga na bino mpe te, mwana mboka. Misala ezongeli bino. Bachinois bazwa mbongo, bakokende yango na Chine, bazotonga. Biso mpe faut Bacongolais bozwaka mbongo. Soki otongeli biso ata na mpasa mwa immeuble moko boye, ezala na Congo, eza na référence ya Congo, tokopesa bino mpe topesi bino confiance. Bino mpe bosalela biso mosala na ndenge esengeli, pamba te biso mpe ntango tokopesa bino, topesi bino valeur. Toyebi ete oyo baingénieur na biso, bosalelaka biso mpe mosala kitoko. Na banza tokabwani na ndeko awa, tomoni ete misala ekokende kitoko. Ndeko asengi bandeko nyonso oyo bapesaka mitema na bango na Bachinois. Biso mpe toza na baingénieur. Bachinois bakoki etonga epa na bango, biso mpe faut totonga epa na biso. Okotonga na Chine, oza Congolais, okokóma Chinois te, otikala kaka Congolais. Biso mpe totonga baplace na biso, topesa confiance na bato na biso. Preuve nde yango oyo, ezalaka nde bato bagéraka, bazalaka bato mabe, mitema mabe. Bapesi yo mbongo ya bato nyonso, ozwi mbongo yango, okobisa yango ya yo, osala nango boye, osala nango boye. Bato bakosala mosala, osala eloko te, ata biloko ya misala okosala te. En tout cas tomonaki gérance ezalaki mabe. État de droit lokola eye, tala sikoyo misala esalami, esalami même pas un mois, makambo oyo ekoti na justice, tomoni déjà misala ebandi. Est ce que eza bavolonté to ezalaki bavolonté te? En tout cas tozokoba, tocontinue na kovisite saut mouton ya Pascal. Toza na Pascal oyo eza saut mouton ezalaki ya suka, oyo bakangaki ya suka. Ezalaki mpenza eloko te. Ntango toyaki awa, ezalaki eloko te. Bakangi kaka batola pamba, bato babaluka, bazonga, basala boye, basala boye, nzoka margu ezalaki na se. En tout cas topesi tata mokambo ekolo Volcan, topesi yo mpenza longonya, pamba te état de droit oyo ezongisi bato nyonso na molongo. Oyo nyonso oza na libenga, omesala kokotisa loboko na yo na libenga, na poche ya leta, en tout cas mibatela mpe tozoya na yo. Yo mpe oza na badossier, ndako ebangisaka bamillionnaire eza mpo na yo. Tozotambola nanu bongo, tozonga. Esika bosolo na bosolo, tomesana koloba mwana mboka Ange Kashila aza bongo mongamba na bino mpona koloba bino mayema koleka na mboka ya Kongo na bosolo. Toza wana na kosala mosala mpenza na bosolo elongo na bino. Tokosala mpenza makambo kitoko, pamba te biso nde baye ya bino, bino mpe ya biso. Tosi tomesana kibondeko na biso, moto akokata aza te. Mwana mboka Ange Kashila mesana bongo kopesa bino basango na ndenge ya bosolo, basango oyo bolingaka mpe na ngonga oyo bosi bomesana na mwana mboka Ange Kashila. Baréaction na bino, makambo na bino, mituna na bino, WhatsApp eza wana mpona kobenga. Naza wana mpona bino, bino mpe boza wana mpona biso.